Ok, boye malamu na mana kanabiso na kombo ya racine de la sagesse africaine. Masapo, ezako bake samakaka. Mais avant, yango tika na pesa pe merci na ndeko nanga Maxime Kuteka Luamba. Maxime, merci beaucoup pour tous les soutiens. Et puis, Chancelvi Kassiala, Bouzebele, Gomufuba, Pauline Mpembe, Solange Kobese, donc Arnold Mafuta. Nous sommes très reconnaissants. Henri Foukieno, mon ami Mohamed Henri Foukieno, donc, n'a pas eu de mots pour un soutien inconditionnel. Oyo ozako manifesté na ba programme na biso na coaching TV bo partager pe ba émission na biso moni ke émission na biso est vraiment éducative bo partager ngo po et ça l'appelle large diffusion. Alors racine de la sagesse africaine lelo ekolobela bongo lisolo ya bampakasa minei ba pakasa bifle minei donc nazamba moko izaki na ba pakasa minei bazalaki vraiment ba camarade bazalaki ko vivre ka esika moko bazalaki inséparable mais bo yebi pe ke bo moye ba mpaka sa tope ya banyama mususu na kati ya zamba izalaka menacé na banyama oyo penza ya mabe wana ya makasi lokola ba lion lokola ba tigre alors na zamba na ba mpaka sa mine pe bazalaki menacé na lion moko ya munene wana alingaki kaka a dévorer bango. Mpaka sana bazaki conscient na danger wana ezaki permanent parce que lion azaki tout autour ko tambola pene pene na bango ko rôder tout autour na bango pona asala nini a dévorer bango alors mpaka sana chaque fois que lion azaki ko ya pona abuma bango bazaki ko te maloko ya mutu moko bazaki ko se défendre donc ba zalaki conscient na danger wana yango wana bazaki ko se séparer te et puis lion a bien koi azwaki possibilité ya ko dévorer bangote tellement que wana ko lia ba makasa ba herbe na isika wana ba herbe e kauka ki silaki siko balobi ah botala kuna na musika kuna tomuni isika wana iza pinza nini ma herbe ezali bongi tokende kuna tokende kolia kote kuna po awa bilo kolia esali nini esili bango wana bakamati nzela baza kokenda menande baza kokenda wana nko ipatika ki bangote nko yatika ki bangote me bango babosa na gike bomo ina bango ezakana danger pona nkoi bakei ezaki pende sika ya mwa musika tiba kumi esika wana oyo bazai komona na musika ba moni penza ba herbe ba mama kasa izali penza biloko bakoyi kolia pe batonda yokande balobi oyo liboso lobi bon lokola esika obiyo kolia ze bele to koki kokende kolia biso nyoso mbala moko te po bobosani te likama to danger oto zalaka nango awa bo constater ke ndenge toye musika boye nkoyi aye awa te koi pe akuza la benzinga nzinga azai kolanda biso aboma biso donc tokende kolia biso nyonso nzela moko te alobi na moninga naye moninga yo okotikala awa o surveiller mouvement so moni nkoyo azai koya olaki biso oyebisi biso tokimi yoka moninga wana alobi ah biso muntu totamoli nzela molai boye biso nyonso toza na nzala mpona nini bino kaka nde bokende kolia ngana tika ozela bino ngai pe naoti kozela te ngai fona kende kolia mpe nzela moko na bino obien yo oyo ozoloba yo ya kotelema biso tokende kolia mbala moko discussion ekoti wana alobi yo muntu okozela wana kuna mpe yo muntu okozela ti baswani division ekoti na kati na bango muna muntu ake kolia na ndenge naye na kanda nyonso siko tango nkoi amonike muna muntu asiliki muna muntu ake kolia na ndenge naye nde nkoi pena abandi kolanda moko na moko alandi ya liboso abomi ye alandi ya mibale abomi ye ya misatu mpe ya mine bango nyonso basali nini bakufi nkoi ase servir alie bango mpenza bien histoire esilaka te esali nini esili alors oyo ezalaki ya motuya na kati ya mwalisa mpona biso wana mokuse ezalaki nini ezalaki l'essence de l'unité bomoko l'union fait la force o ntango balobaka ngo mikoyo nyonso toyokaka me tosalaka ngo te
pour biso mingi mingi to link ko entretenir makanisi ya division makanisi ya individualité au moins on anda ko biso za na mo eloko na olinga o se servir na ngoka yo moko mo mafuta na ya chair o somba ki ezande ya yo moko mo abilo akolia na yo olinga o bomba baninga baliate. OK, donc want to say ko entretenir mo limo ya division. Est-ce que division est malamu? Division est malamu te. Union de tolbango mikonyo so union l'union fait la force. Mais nakati ya bomo ina biso to bosa na kango. Tolbaka l'union fait la force na maloba. Mais na misala to sala ngote na misala to a beaucoup plus na tendance muntu na muntu a se suffire muntu na muntu a sala oyo iza ko arranger muntu na muntu a azwa soin na ye moko. Oh, biso toyibi ke pona ofanda na kimia, pona ofanda malamu, ebongi tozala na lisanga, ezala na ndaku, futozala na fami, futozala toujours na esprit ke bolamu na yo, eza liye na bolamu ya batu msusu ya libota. Ok, yo kaka papa ya libota okozoa esengote, tanke batu msusu ya libota baana mawa. Ok, donc foto yibe ke kande to na zaikolo, bake biso nyonsu toza interconnecté, donc efo ebongi, to cultiver esprit wana ya bomoko ya inin ya union poso ke muna mutake ko lia na ndenge na e nkoi a okitela bino nkoi a boma bino moko na moko to zo rappel ite ya mususu na banzete ya nzete ya nini ngo babe nzete abitabe na banzete abitabe bo mona pena na mupepe moko ya makasi penda ouragan baba obaba za kokwe ya banzeto penza ya minene ya milai epeza na ba racine na makasi banzeto ona peniza kokwe me bo mona curieusement nzete ya etabetikali banzete etabetikali me pourquoi nzete etabe o izana ngo chiffon ezotikala me banzete o penda ba obaba nzeta manga za kokwe pourquoi po mona nzete ya manga atelemi beye moko nzete ya baobaba azali ye moko me nzete ya etabe ezaka pasi abota mahatika la ye mongo na komunote na ye nzete etabe soko a loni ye aboti mba mopa ko benga baninga omona ka mwa mikolo mi bale misatu nzete ya etabe mosusu fe botami nzete etabe mosusu fe botami tiba komi ebele basali komunote ya batebele yangwana tangu oragan mupepe ezako ya matam susta mupepe ezo souffle nzete tabe olie ke koya me oko kende bongo ko sapuye na nzete tabe mususu nzete tabe ya mibale pe olie ke koya ekwe ko sapuye pe na mususu non kaka se bongo yango bomona ke mupepe ya makasi ko ki ko souffle nzete ya etabe ezako koya te pona nini kasi pona union ha l'union fait la force donc tozala na makanisi na ebi ke makanisi ya individualisme ya ki egoisme eza bongo pe lié na nature humaine mais eloko ebongi biso to combattre mikolonio so à travers nos pensées à travers nos actions il faut to intérioriser yango que l'union fait la force que oko bonga yo mon côté comme je l'ai toujours dit que biloko lokola succès ça a toujours makambu ya lisanga makambu ya groupe na kati ya groupe yo moham to yebi ko beta bale yo mo mutuka to yebi oyemba mais tokozwa victoire te pona be fort na yo mo freeze la be fort moko ezali be fort collectif. OK be fort ya batu nyonso donc li solo ya l'union fait la force to yebango banda kala banda tuzaba na mike mais to sale la rangote na vie courante na biso c'est beaucoup plus individualité mute primaka c'est beaucoup plus égoïsme ngai natala ka bolamu na ngame bolamu baninga na zomona te oh yebite ke bolamu na yo eza fait connecter na bolamu baninga so baninga donc c'est honte d'être erré tout seul boyoka dia moi proverbe wana ba moi expression wana donc c'est honte ezali kambo soni ya kozane sengo ka yo mokomoni na veni mo bimba batunyo so bazana pasi yo kaka mtu zane sengo eza mabe donc ebongi to vivre na union ebongi to vivre na union pendenge na loba ngo ke eloko moko okaka yo okoki kokabola na moto epi eloko ngo ekoma ebele eza nini boyebisanga eloko okokabola na mutu
après le congo et vimbi et comme belé comme nene le congo ya nini za singo donc et singo so kabole on a mutu stamp so ça la fête fête on so bozaki mi balé bo c'est pela bien té mais so batu ba komi 10 20 30 moni pena ga ya fête yu en pleur mususu donc et le koko kabola na maninga po et augmenter et comme belé za singo. Alors je parlais donc makambu ya unité hein là il y a union donc faut vivre na bomoko to vivre na bomoko na makanisi na biso faut to yebango pina misala to sali lango donc lisese na biso ya lelo esili na elobeli bongo ezaki ndeko na bino to semungi di mola ki semingi mingi bino peso bozana ba idée ba suggestion bozanga te botine la biso ngope et je crois que numéro na biso to cha ngo toujours wana Facebook na biso ezali bongo coaching TV. On a fait un groupe Facebook Nabiso et puis groupe Nabiso page Nabiso Facebook et coaching show ou bien Congo fraternité donc botine Nabiso ba suggestion Nabino email Nabiso et coaching show @gmail.com coaching show en un mot coaching show en un mot @gmail.com donc ba possibilité et j'ai belé au beaucoup qui qu'on contacte biso pour vous faire parvenir biso ba suggestion nabino na mo ba proverbe nabino hein voilà oza bongo racine de la sagesse africaine ne na bando lo ba ke ba koko na biso ba ki na ba GPS te mais ba za ki pe ko voyager vous comprenez donc ba koko na biso ba za la ki pe na ba boanya moko boye oza li ke biso ba ta lelo to koko négliger te. Il faut à chaque fois que nous puiser la sagesse wana to bakisango na vie moderne na biso pour to vivre vie na biso correctement. Donc merci et puis to kuta na mbala ya sima boboto na bondeko et continuer kozana katia mabota na bino. Merci beaucoup. Donc à la prochaine à la présentation, c'était votre humble serviteur Toussaint Mungi Dimola qui c'est mingi mingi de coach et puis voilà quoi. To kuta na Mikolo Mizali Koya. Au revoir. Ciao.